Na filme. Shalom ezali pasteur na bino Salomon Proverbe 30 30 nayebi bolingaka nga mingi nayebi bozali choqué boza touché na spéculation ezosalama mikolo na nkombo na nga babimisi bavideo ya lokuta nayebi ke ezali maps ezali bongo euh, nkosi ezali bongo bapaster oyo nyonso to ya londres ndenge na niata bino bozwi occasion te yango oyo bolobi bongo en réalité ngai nakoti libala te ngai mpe bakangi nga makambo te ça fait une année ngai na mama bena toboyana soki otali bien mama na bino ya sika ye magali botala bien elongi oyo eza elongi ya mwana mwasi oyo bomoni bolumbu te Magali azali joueuse ya leopard abetaka tennis aza ndumba te aza danseuse te naye kobala ye na famille na ye mama ne na tata ne baali soki bolingi baloba mpe bakoloba donc euh, oyo balakisi bino wana eza ye te magali yeyo mama magali soko magali kopesa bongo te magali apesi ngo te mama na bino yeyo qu'est-ce qui s'est passé avec mama bena mama bena azali mwasi nabalaki nabotini mwana moko par respect Nakoloba mabe na ye te na TV, mais tili ke service social Angleterre abotola biso bana mpo balobaki mama Bena aza ko abuse bana emotionally. Et puis à part wana napesaki ye conteneur ya valeur ya 80 000 dollars ake koteka asombi balopango atie na nkombo na ye amelinga. Donc Bible ezoloba ke soki mwasi aza na infidélité otiki ye nasali ekobo te nazwi mwasi bato te magali yo ozali mwasi ya moto Magali azali mwasi ya moto te donc nazwi Magali na ndako ya bato te nazwi epa na bango na famille na ye alors oyo tu azoba mabe mpo na ngai ezali bazoluka kodiscredite ngai mpo message na ngai ekota te donc nasali makambo eza na bible nayebi te magali so ozangi ozangi maloba te naoyobima libanda omonaki naa na brazzaville esika ngai navandi esika oyo naa na problème ya moto te nazoya eza molai te oyo baza bapersonnel ya appartement baza eza pe restaurant pâtisserie navandi na bino awa deux mois et demi wana témoignage nini mpo na nga parce que na angleterre balobi naosala mobulu awa naosala kindumba nayebi te bino mobali na nga pratiquement semaine prochaine yango témoignage ekozala epesi nkombo oyebisi oloba na français lingala bana londres bayoka bon moi c'est Dubey, je suis un des, des serveurs en brigade là où était logé le pasteur. Bon, concernant les, les murmures qu'on parle à propos du pasteur, au pasteur Amissala Hawaii, toko se faire porter chapeau garon bien na makambo te ou bien ali koprendre part na ye te ou bien ali likambo ya bongo te mais sinon tout ce que les gens disent à propos du pasteur c'est faux et euh, c'est pas trop bien les gens de mentir euh, sur un pasteur et tout il a bien dit donc difficulté euh, ya bien te vraiment mpona basali ya nzambe On a passé des moments bien avec le pasteur, il était cool avec nous, il est gentil. Parfois quand on arrive au boulot, beaucoup d'amitié, mais à quitter l'étage, à Haïti, c'est comme ça, tout ça là, il nous salue, il nous séduit, il nous prenait comme ses enfants. Même, même comme, comme les enfants, c'est plus comme les frères. Mais par contre, on est ses enfants. Donc vraiment, tout au on le souhaite vraiment bon voyage, vraiment makambo ekontinue kokenda longue vie na ye eyala lisusu ya mingi donc tokosepela un jour plutôt revoir ye biso na brazzaville ezosala biso plaisir vraiment pour des gens qui pensent que bamiomio bazolobaka pourquoi pasteur yali lokuta biso moko toyali awa tofandi na ye lokola tofandi na ye boye tofanda na ye boye mikolo tout et euh, c'est pas ça c'est pas le cas donc oyo tu bazoloba kokuna yali oyo tu nayalaki ya koluka yali kaka donc vraiment merci mpona merci bon bonjour moi c'est Farel bon Tolexi Bamoment wana pasteur, bamoment moko ya bien. Mais même ata bato bazoloba eza na barumeur que non, comportement pasteur eza bongo te, eza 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 boye. Kaka tolekisi basejour moko na ye, toyoki na likambo mabe te. Donc oyo bato bazolobaka, oyo bazolobaka wana vraiment eza yango te. Tout le temps toa na ye, même ata ya bajour mosusu peut-être omwana na tokutamaka te, mais quand même soki aye na likolo akokita ayi kote soki osala soki akomela yi tomeli. Mais mpo na vandi awa na nayoki o non, pasteur, pasteur asali eloko mabe, o non, bato bayo trouve comme ça, comme ça et tout. Donc ya bongo te. Mais eloko na kosouhaiter kaka bino bon voyage, longue vie na ye, makambo ekende liboso et tout. Donc ya bongo quoi, mingi ya koloba ya te. En tout cas nasuki wana. Donc c'est ça, donc merci. Merci. Na biso tokota na kati, bafille ata mibale ba. Merci mpona témoignage. Oyo eza place nalekisaka temps. Tala. Marie-Laetitia parle déjà. Ah, vous avez mon voilà, le témoignage à séjour là. Azalaki bien, azalaki méchant. Moi, c'est témoignage. Grâce, témoignage au côté. Loba mama Marie. Témoignage naza yango mpona pasteur. Loba mama makasi bisika ebeta. Oyo na Londres ya bana. Témoignage naza yango mpona pasteur Salomon, eza témoignage ya malamu. Séjour na ye na bapartement na biso, asali aki très gentil, sympa, oyeba même pas ka pasteur. Nga collaboraki kaka kosala neti bato, en tout cas très gentil. C'est après que bayoyebaka que ah ah, pasteur nakamwe ah, pasteur ah gentil, hein, pas donner à tout le monde. Pasteur mona obote mwa minene mwa nini mpona titre, mais ya ndeka mpona wana aka na bon témoignage. Tuna basœur sur la témoignage. Tiens, mot. Oui, bien sûr. Mingi ya koloba eza te. En tout cas eza moto moko a gentil, tovandi na ye, tosepeli vraiment na ndenge ya kotika biso. En tout cas akomanquer mpe biso. Mingi ya koloba eza te. En tout cas a gentil quoi, tosepeli. Omoni, eza bato bajeune fille batravaillaki ya bayambaki nga, passé 2 mois pratiquement na bango, ça s'est bien passé. Donc batémoignage bozoyoka na Londres na ya lokuta. Ouais, nazalaki awa suka kozwa immeuble eza baappartement. Navandi pratiquement 2 mois 20 jours awa, 2 mois 12 jours awa. Tout eleki très bien, bayaminga très bien, asali ata mobulu moko te. Bible ezoloba soki mwasi asali infidélité, ezali bongo na 1 Corinthiens 7 banda na 1 tina 1 Corinthiens 19, komona yango ke 1 Corinthiens 19 banda na 1 tina na 7 ezoloba soki mwasi asali infidélité. Tika infidélité eza kaka kosala kindumba te. Mpe nasali kindumba te, mpe na commettre infidélité ya insoumission, ya kokanga mbongo ya famille, kosomba bandako na nkombo na ye, kohumilie mama na nga na biloko nga natindaki. Donc naboyi kozwa AVC, naboyaki moto akufa. Elingi kolobaka soki na libala esimbi te, Paul aza clair, pesa lettre ya divorce. Ntango napesi lettre ya divorce, elakisi te ke na moto ya mabe, elakisi ke namoni ke nakoti na 50e, naa na ba 51 na sikoyo. Naboyi kozwa AVC, naboyi kokufa, boyi koboma mosusu na babiens matériel. Natiki ye, nazoki te bonne chance. Donc sali ekobo te, naza na kati ya Bible, nabimi libanda te. Biloko oyo nyonso to bato bazosala eza kaka mpona koluka koboma réputation na nga, me naya libanda te, nazwi mwasi ya motu te, nayibi motu te. Baoyo bakozala makasi bazala makasi, baoyo bakoboya nga baboyi nga, baoyo bakolinga nga bakontinue na nga. Naozonga Angleterre. Nakoyamba bekanga bajournaliste ya minene minene, bakoyamba nga mpona koexplike nyonso. Donc nayaki loge awa 1000 dollars chaque, chaque mois. Navandi a 2 mois 20 jours na bafrais ya bino bandeko. Natei na baeglise ya minene awa, na stoke motu te, na yibi nazopasa bato te. Donc ezalaki séjour kitoko, napesi bino merci quoi. Donc omonani, toza na Brazzaville, kala mingi te na kozala na Manchester mpe na Londres. Bye bye for now. Appartement na nango neti na mikili, omona kozwa bato te. Oyo eza cuisine, toza bato mosusu bana na ntina kokota na émission te. Donc naza awa, voilà, c'est chez moi, esika nalaki na passe batemps ebele, nasukisi. Donc motu nyonso to akoki so passe Salomon azwi mwasi ya bato, passe Salomon asali ekobo. Nasali ekobo te, namoni ke esimbi te, natiki na kimia. Naboyi nabela AVC, namoyi nabeta motu, naboyi nakufa. Soki esimbi te na libala, okabwana na kimia. Mobali ya solo ayaka na Afrike, azonga na susu kobala mpo na poto. Oyo basusu batuni nga, me ndenge nini otiki basi na poto kobala na Afrike? Na poto basi babeba, basi baza na moral te. Yango naye kobala na Afrike, esika mwasi moral yali, mwasi oyo akotosana. Mpo mwasi, mpo mobali alinga yo, il faut ozala soumise na ye, otosa libala, otosa bafamille, nde kozala bien. Voilà, yango moni nazongi na source na ye kobala. Donc naa na problème na motu te, bokontinue kolinga nga. Bavideo wana bozomona Magali wana te, Magali nalakisi bino ye, azali léopard ya Congo, abetaka tennis, awuti dans une bonne famille. Oyo aza ndeko ya Magali, beau-frère na ye, ndeko ya Magali, abandi na famille. Mama na bango, soki bolingi ya koloba, azali papa na bango ali. Napesaki enveloppe, donc nasali ekobo te. Donc moto akoyebisa bino ke pasteur asali ekobo, akosi vraiment. Nasali droit de réponse parce que namoni bavideo ebele esalami na Londres, batie bavideo, moto ya molongo. Ngai naa na biloko wana te, naza moto na se respectaka, natalaka bafoto wana te, natalaka bavideo wana te. Donc pasteur Chabani, pasteur du peuple, pasteur Mwila, bayebi makambo nde ezalaka na ndako na nga. Ona ye une année ya kosola na Bena, azongisa biloko, asala boye, asala boye, Bena ayokaki te. Et puis service social ya Manchester bayebi ke babotola biso bana mpona Bena azali koabuse bango émotionnellement. Donc Bena kovanda na ndako na bana te, parce que l'état moto akataki bongo na tribunal ya Manchester. Donc nasali oyo eza biblique, nayibi mwasi ya bato te, nabotoli mwasi ya bato te, tokabwani mpo esimbaki te. Bena akotikala toujours sere na nga, akotikala toujours mama mwana na nga, ngai neti wana problème te. Merci mpona bino nyonso tu na attention bopesaki na baquestion botunaki, na répondre bino, nasali droit de réponse. Boyoka nga, boyoka bango te. Nayebi ke eza maps, nayebi ke ezali bapasteur impudique. Maps, maps c'est un impudique, ye azobota na basi ya bato. Nga naboti na mwasi ya bato te. Nkosi c'est un impudique, bazobima na bafille église. Ngai eza na fille moko te na église na Londres, na Manchester, na Glasgow, akolobaki ayaki na église ngai na bima na ye. Même na Kinshasa, je suis quelqu'un qui se respecte et qui respecte les fidèles. Bomoni témoignage place na vanda, eza na mwana mwasi moko te na Brazzaville akoloba nalingaki mpo naye kozwa dia mwasi nanga. Omoni mwasi nanga kano kitoko, rien à dire. Mama na bino ye wana, banda lelo mama Magali libota songo, bokanga nkombo wana. Bye bye.